Bien-aimé, Zambalola Apambolayo, Zamba Israël, Azalali Pamboli Nayo, Awande Sika, Okoki Kokuta, Tope Kozoa, Bamateya, ya prophète Joël Eclevoya. Je crois aux Zungolou, ya Kolanda, prophète Joël, Zambalola Azo. Kota dossier na yo. Na lingi to partage mouke. Na Luke chapitre 8, verset 26. Na tangi na lingala, Bible lobi. Jésus va komi na ngambo ya lac. Na mabele ya Gerasa. Mabele ya Galilée, pardon. Awa Yesu a abimi na bwato. Akutani tope amoni moto moko ya mboka wana. Moto yango alalaka na batombo na cimetière. Amikata kanzoto na ye. Akute amutango ayeko mona Yesu Masia. Bible lobi abandiko belela. Ngai na yo likambo nini. Bible zwebi sabiso, Jezi atuniye, kombo na yo nani, nazo sotaka paske yo zwate kutanga nyoso. Kombo na yo nani, ndeko yo azonsi kombo na nga eza lejon. Owebi batwa lo poto na monoko, baebi lejon ezo loba ebele. Ma combien sur ma Jésus n'a pas été coli, ba katisi na ngamba Galilée, ba kie kokuta, ne komoko na ngamu wana, men ne kwango, azan na ba problemo eza sirye. Abima na ndaku songolo, ba bota ye kotwa batu, kotwa mutu, men koto ba kute li eza plaso batu normal ba fanda kate. Eza plaso ba woy ba kunda ba to ba kufa yango ba tombe komi mbetu na ye akudani na Jésus bien aimé ma komye zwe bisanga ike Yesu atuni ye kombo ne nani abi kombo na ngeza lejo ye bisande kwa zape meni na yo kombo na ye ya ye kombo na indiende kona yo wana eza nani. Kombo ya ndeko wana ezanani. Mama papa ya ndeko zolanda prophète Joël. Oyebi nazalaka na mimoko komo ne fisto. To mesana to sakana kato beta babale. Apre to yoki sango kokwa ba fisto ye. Oui, na tankala ici à Kinshasa, ce qui dans tout ce cola, kokoye au monde directement, il faut que nous tout y ambepe, monter au village, ce qui il faut mon pousse na ba fufu, tout monde bien pousse na ba fufu et côté côté ba collègue na biso fiston. Tout y ambi koko. Mais dès tout qui ambati koko koko senti différence y ambe na biso ne fiston. A tuni mwana na ye mama fisto abi oyo mwana nani abi o oh, mwana ya koko wana mama fisto abi si abi mama tangu na yaka village na zakana semi mwana munde ye a koko na yo abi no na ye kombo na batre na bisome na ebi saka yo nini opese kombo ya tibambi mama fisto abi no abi abi si mama na bi no nana pesi ya kombo fisto. Signification tiba mbena ye bien muti directement koko fâché abise miena zonga mboka na lobaki na yo pesa mwana okombo ya tibambe biso ba camarade peta otoza ki ato ki komba tibambe tandi ko bengi mbala mo tibambe bien me koko zonga mboka 3 jours ebele muninga na biso mutu e banzo vimba hein mutu e banzo vimba ba tambola na bo hôpital. Ba tambola na ba place sebele, ya pa de solution, moutou e koma ki, e bando koma mou, e koma mou nene na pete, me e kembi, e
tika nda formeli ya muneni. Na mi pose ba question. Amena biso na komba fiston. Identité les a changé à cause à combo. Bien aimé esprit, c'est la nature de tout être invisible mais exister. Jésus a tout n'indé quoi combo na yonani, n'indé quoi je ba combo na ngeza légion. Na mi pose ba question, mutu mobimba botama na tata na mama combo neza la légion. Yesu a comprendre que na kati na ye eza na ba milimo. O etelemi na kati na ye. Hein? Parce que les esprits m'ont été plusieurs et belé y a milimo. La réalité de l'homme, c'est l'esprit. Maman a zoye bisoun de consolant la prophète Joël. Vie à moutou et zo dépendre na esprit. O eza na kati na ye. Vie na yo et zo dépendre na esprit za na kati na yo. Maman, quoi quoi fiston? Le quoi za ki de ma libéré esprit? Et côté na kati na l'école. Et modifier vie à fiston et changer na combo et comme ici et tibambe. Ne kwazaki moutoum ke tala moutou fumouami. Maman a joué biso esprit nini et modifier vie na yo. Et longolo na recherche et condition na souffrance. Esprit nini et bébé sa vie na yo. Et longolo na libala et condition na kibondumba. Et longolo na moussala. Et condition na chômage, na zo saka malo wakoto za, zamba prophète Joël, abimiso na citation za na mo, zamba prophète Joël, abimiso na ba lien familial, zamba prophète Joël, a modifié identité non, moutou a zola la na ba tombo maïkat, moutou a zola na ba tombo, et si ka ba kouna ba tou, a zalèze, vio zo vivre, et za vina yote, ma kambo yo zo mona, Eza makambo komunate. Bato salisa. Bojourdou ba salisa kote. Oluna na mabanga. Ozolela. Maman, esprit est modifié via ndeko. Jeza comprendre ke. Na katsa ndeko. Eza na besprit. O elona mi nan zoto na ye. E modifié identité ma ikat. Nena zolo ba. Eloko nyo se modifié identité na yo. Na kombo ya zambe ya prophète Joël aigle voyant. E bimba nan zoto na yo. Na sakima lo ba. E bimba na vi na yo. Oh, Eza la na famille, je m'en fous. Eza la tata la yo. Eza la maman la yo. A modifié vie na yo. Na ndenge ya butu. Na zongi siango plus que ndenge ya salaki. Na kombo na Yesu. Impossible ne résiste pas. La Bible dit, venez à moi vous tous qui étiez fatigués. Venez à moi vous tous qui étiez fatigués et chargés. Et moi, je vous donnerai des réponses. Hein? Oui, Mouto a répondre Jésus, bien-aimé. Yesu a talin de ko. Avandolo ba kolo. Se mio boa kabiso. Nabangoul. Bien-aimé. Webin de komora tout nan la question. Abi prophète. Oli angoulou poa nin. Nan abi non, oli angoulou. Parce que azanyama. Abinga li angulu te parce que ba ngulo yo tango Yesu abengana kana na na zota mutu ba kotara ba mi esprit kotana ba ngulu hein la bisere bi frère o li angulu te me mai o melango poani parce que ba ngulu wana pe ba kufa na kata mai mama ne kwa comprendre quelque chose. Aïe pas Yesu malgré l'esprit. Jésus délivré. Hein? Parce que Ndeko accepte qui il est mobima. Esprit nyoso na kata vie na yo epima. Vie à moutezo dépendre na esprit. Yana nzoto na yo. Malgré l'esprit, ça nzoto na yo. Mais il y a des connaissances. Oye sa la ke même yo. O comprendre ke. Na kolou kapin zambé. O luka kalo lenge nyoso ya pa de marche makambo simba kate. O bunda esprit nini maman. O etele me la musala na makambo no pwe simba te.
eloko nini banako edondo akala vina yo po mabota wani yati esprit ni les hommes manipule vina yo bobi ya ya beaucoup de chrétiens bavandi na matongi bavandi na lokuta mama ya yande kozola ndanga luka le Dieu d'Abraham. Jésus modifie l'identité de Koyo. Ponde Koyaki. Benga prophète Joël. Plus 243. 91. 845. 13. Plus 243. 91. 845. 13. Continue ton matéa Oyo. Nako continue en haut. Lobby. Zelo zwa fekse okbonde la olu kanzambe na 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 butwa lelo. Olu kanzambe na butwa lelo makasi. Oko tanga le journal lelo pisom 69 verset na yango dey. O tangyango mobimba. Oko suka. Atana 8 to 9. Après, zwa directive. Psaume 69, verset 2. O tangi ti na 8 to 9. De plaso moute manwe ko accepte. O tika. O bandi ko adore Nzambe. Ou adorer Nzambe après adoration sopi mutima Seigneur j'ai besoin de quelque chose j'ai besoin de tout ça ou rebisi Nzambe après wana ou sale remerciement au ben Nzambe merci ou clôturer prière tinda kaka ou loba prophète Joël so c'est ce tini message na numéro à prophète Joël papa na silisi prière batu nyonso bazala ba service na prophète Joël avec le voyant journal lobby Tangozo benga et ça va servir ça miracle. Zamba visite a bimi sa esprit vandi na zoto na yo. A bimi sa ba problème latifi na yo et le kin sa mette. Impossible n'existe pas. Dans la obi, ce que zana ba démon ba salaka et zana ba nganga o ba zo sala na zo ebi sa yo cette fois-ci et za pe na ba vrai serviteur o yo ba zo zamba zo salela. Dans la olingo lingaten zamba biki selanga yo nako. Olingolingate musala wana zo simba olingolingate makambo za ku avancer na sakima lobana komo eso landa service zamba lola apambola yo.